likolo. Le moi si sokozo la na mobali, il faut la mutakala. Olali mutakala. Papa soki aboki koto simbi libele, aboki koto simbi bakunza, aboki koto simbi na sama peka, aboki ko sina misato makolo. Na pongi. Tanga baluki boake déjà na estate. Tanga baluka boake déjà koto. C'est ça. Hein? Osomona maman mususu alali la mobali na ye na tonga ko la mukaboye mbeto eza salite tala nondongo kutinga a. Na couture vraiment propre maman na sepeli makasi kuti na chambre na vraiment na vieux vraiment. Eza na mususu azola na mobali sotani na sama kolo na ye somo. Ondie mutakende ko sala bilanga ye kaka na lembi makasi na lala kaka. Siko yebisanga mobala ko kima tendenge nini. Vraiment. Et puis maman mususu wana kutu ba mama te na ba jeune fille lokola ba biso. Alali na mobali sake abrosser. Omona butinde to chaka mobala kimi solo munoko eleki mobala kimi bi wapi boss wapi siko yebisanga mobala boyo tende nga maman Nelly Kassende la patronne femme la fille à sexy avant na la na mobali na ngefana brosser avant na coucher na mobali na ngefana ba couloir na ngeza ndenge nini na leka ki nzela toute la journée nazo suba neti biso bato koti baro ke koto zongi koto o suba nzela okoya pe bomati na mbeto lali na mobali oli mobali na ote yo kanisi effectuer za kaka ya quantité hein effectuer makasi pe ya kana salité yo mamo linko sukola couloir na yo te na couloir na yo zotika salité or que na couloir salité za la kati siko yebisanga yango moni bato musuba koma aboti mwana boye mwana bibi misapi ndambo mwana bimi likolo ndamu pona nini mwasa zemi ali ko sokola te couloir salité sikoyebisanga tango ye yo mokota noka classement ya chambre hein yo mokota lika de soki bobala lembi kotoyo atali TV soka lembi TV ngakutumbala ngaka nelikanga TV pesa nga kotoyo mona nakangi TV na pesa ka bilenga koto babi bilengi ani katato zalaka na 3 parties. Partie ya likolo o ezali na mutu ya likata esalaka mosala ya mibale ezali ceinture ya misato ezali bongo tio ezalaka na se wana alors ceinture wana ezalaka na rôle na yango tio o ezala na sima ezalaka na rôle na yango e ozolinga kosise papa likata faut koyeba ndenge nini ya kofibila likata wana po avexer rapide parce que soko ozwi na mutu alikata ya papa olembuli yango to fibi yango kosala ke ozwi lolemo na yo otie na lidusu ya papa pona mobali azalaka kaka na lidusu mibale lidusu ya likata na lidusu ya lifuni lidusu ya likata ezalaka na 2 rôles oyo ejuaka kaka yango wana ebimisaka masuba kaka yango wana mpe ebimisaka makidi eza eloko moko oyo nzambe amona asalaka biloko nyonso eza biloko oyo asalaka eloko liboso oyo amona esisaka moto elenge ya mokili likidi na kati ya libolo na biso tozalaka na 3 madusu tolobi 3 madusu c'est-à-dire que toza na lidusu ya lifuni toza na lidusu ya libolo toza na lidusu oyo ebimisaka masuba siko libolo lidusu na yango nde esalaka mosala makasi yango wana nde eza wana yango ebimisaka pe règle. Alors, okoki kozana pe na règle maman mais ekozana facilité papa si ba yo soko ebikande basukola libolo no kitoko. Papa okochongo bien. Kozana libolo fo yeba importance nango yinkolo banini. Eza eloko yo ikoki komema opoto, eza eloko yo ikoki kopepo ikoki kokochonda ka libala soko zo soigner yango bien à condition. Eza eloko pe ikoki kotulisa ote. Il y a des femmes komona mususu bazolala na 2000 francs. Mususu na 5000 francs, mususu na 10000, mususu na mambo ebele parce que babike libolo ezalaka marchandise. Alors soko bandi ko salela ngo okozana manka moko te. Les contrats écoute banda ko multiplier parce que yango ezana compteur te. Alors ce qu'il faut c'est lango kitoko faut yeba nenga ko soigner yango. Likata munene to mukie ne veut pas dire que non koyeba musala. Likata ko za munene koleka oyo mena mbetu pa ko kana ko siba ote. Ko siba ozo za malamu te azoko ko satisfaire yote. Mais likata ko za pe muki mesure standard normal to likate ko za mukie koleka oyo mais azo siba yo tellement kitoko azo commission na dimension yo lingaka. Donc mesure ya likata yango mesure yango grandeur ya musala te. Likate ko za tout comme munene tout comme mukie mais ezande koyeba musala. Mais mingi biso pe basi nde tozotinda bandeko na biso mibali to mibali na biso na ba erreur ebele. Ezala basi mususu fo mobali aluka ayebisa mobali que non ngala lingaka mobali za likata munene makasi pona yo ka bien.
ça m'a bé parce que tant mobile ya bota mina na mesure on attend na mesure normale nzamba ki la ki yo tindia ke ne ko luka ba recherche ba ki se bokoko ba ki se mindele bimela mela polikata na ko mamunene ezo nuire likata papa ko to pela munoko na o fibango pena kitoko fibango na tendresse o fiba likata papa ezaka sentiment ko fiba likata mobali so no sala on te me ko ka sentiment ezaka so ko fiba likata mobali na onjo fiba likata papa tango fiba na munoko o simba ba mbuma wana zuma bindi papa o simba o balance tango o simba pa mabindi ana bien o fibi likata papa fiba on pena yemba na micro bumela zwatan tango yemba papa pete on moment o fibo likata wana o vanda kate ko lala ti yoki simba moi sinon motivé kwa yemba na micro bien bomba na ngate alinga na likata makasi na so amoni kata sana kama ba perte mon bébé sana ba perte papa tout musi ko jiko na mutika mila makatela la bino ka boye kateza na ngwana même sala ko seleza na ngote kateza na ngwana lu ko sala ngusa na ngote kuma de pave de na katetika kama suba mama kidelongo msisana de katana oui bati kosiba ekipara place te ekipara place ata na kiti ata na sima ata wapi osiba no à l'aise omoso oyebi no ka mbeto oyebi kobaola mbeto oyebi komaîtriser mobali na yo na mbeto en tout cas ata bobimi libanda boswani bofingani eza ke bofingani bamabolo makata bato bayoki yango bapi nonono mwasi wana aza mwasi te ayebi ke mwasi na ye amaîtrise aye place nini ouais papa il faut que sisaka mwasi libolo bien desu upandi mwasi no mpena makolo pandi na yo panja makolo pamba pardon ubandi siko na lidesu ubandi siko kobenda lidesu wana ubandi kobenda mwasi lidesu minu te benda na lolemo ozobende na lidesu ozobenda lidesu malembe ta mobali asisaka mwasi na ye mwasi ana pa boya mobali ana ya pasi ata mwasi anake mwasi ana ozongele kaka tabiso basi tolelango fort wapendeza nga mwasi saratamango nde na ofongolela bino mibali sibaka mwasi kitoko ntango ozosiba mokene na ralenti okene na ralenti mobeti olobe ya mbangu wana ozosiba mpenza ko esika azalaki aoki sensation mwasi mpe karese lito ya papa olobele bamo je t'aime na litoi nga nalingaka vraiment likata ekota nde ekota vraiment naoki sentiment nde na verse libolo mosusu atala monoko libolo mosusu yaka monoko mwasi mosusu omoni tala monene me libolo ta mwasi mosusu omoni moke me ta libolo afungwama mosusu omoni moke omona mpe libolo ne moke mosusu omoni monene libolo mpe monene mosusu bomona azali monene me libolo ne normal mosusu mpe aka moke nyonso eza kaka bongo bolandelaka nini makata ezalaka crochet mpe etuma crochet boye makata wana so mpe aloba sibo wana omema osika mopanzi karte tika ye makata crochet wana nayebisa bino nayebi yango nayebi ntina na oloba bafa nayebi ntina akende loka mopanzi bo okanisana mokama moto obina lumba azwi sude bela te yebela neka bamema yango ka mopanzi ya mopanzi yaya kango siko contre mire simbiso matrice foyeba kosise bolo dia libolo do tafuna yango benda yango banino na lidesu endeti makolo na nga ndeza bozu pena makolo ya mwasi ofongoli yango obandino na lidesu obandi ko sise mwasi obandi kobenda lidesu wana ton siko obandi kosise lidesu sisi siko na kosise lidesu omona lidusu bino mibali bokotaka lidusu wana pa lidusu wana bino mibali bokotaka obandi siko kobenda yango dobandi ko omela na supu ome supu ezala na niara omela yango obandi kobenda lidusu wana ya niara mwasi obenda yango epesa biso elengi mo nayebi te
so na vie na nga na koboya mobali ya bongo eza na go eloko oyo eloko eza sentiment boyo mpe eza sentiment mwasi sentiment na ye ezala mingi boyo ngasalaka bajete nasalaka bajete so naosiba na mobali mama opandi lifuni opandi masoko opesi mpe papa mpe nsima lifuni papa kotesi mpe likata na lisoko ata okokaka te meka komi banda koyekola komeka malemi likata papa ezokota ekezwa ela epobandi mamomo wanje kosibo na lisoko okomi mpe momesani mpe yo mopo komi mama soki kaka papa komi kosibo na lisoko ntango koluka sentiment na ya kosiba na ya lisoko mama peut-être obaye kosiba okobaye basibo na libolo ngabi nayebi so franchement ndimi nanga okobosana ke oza libolo bantu olingaka mbala tiako na lifuni mpona lifuni eza na kaka lifuni ezaka mipie ebende na abo ntango mbala kokotisi likata taka ntango moto moza aposa osumba makasi owoki bilobi so osumba ntango yokota osi sentiment ezaka sokokemba nini soko wana mbala osiba yo yaya na kati ya lifuni akotisi omisapi na litoyi ya simbi yo mabele osanti sentiment moko elengelanga abenga yango ezanga lipasa mobali na yo toyebi ki azaka ya yo donc nayebi kaka elikatana na panzela yango ngai je m'en fous aye likambo ya tour mpe après tout tour na yo tour nanga mpe tour nanga yolinga yo moko oliaka likatana eza na sens yolinga yo moya oliaka likatana ezalaka ya yo non ya mibali bino bosibaka basi na bino na bakapote e misusu balobaka ki o te tosalaka capote tosala prudence mpo parce que tobatela tozwa zemi te mingi balobaka bongo misusu balobaka o te nalataka chasse mpo wa misusu oza na maladi na yo ezwanga te kopaka osibana na capote eza bien te ya liboso na oloba eza bien te na nzoto na biso basi na sansi nini oyo na olobeka eza bien te omoni prudence wana ntango bofungolaka ngo botiango na likata na bino ndenge opposant na likata na yo eloko soki osimbi yango leo nini ezala wana ezalaka oili mobo ezala wana na kati ya oili wana ntango okoti na libolo ya mwasi epesaka maladi eza bien eza mpe bien te mais eza na mibali miso bakomisango soko excès soki alinga passe rapport na mwasi neso prudence eza te apasse rapport te soki prudence eza apasse rapport siko na mobali oyo aza fidèle na mwasi oyo alinga mobali na ye nde botambolaka nzela moko bolingaka nini prudence te mpe eza mabe makasi nde singa magalidi zamati nayebi te bana mama biso botanga ntina komi boye nde mpe nayebi makambo ya kosibana nasalela yango te nalinga yango mpe te mpona omona oguti ezala mpe guti parce que ton likata mobali ekota na libolo ya mwasi esala mpe mwa kalimo na moni bakali wana esala wana mwa pasi wana esala mpe biso bien siko ntango yo ozokota likata na yo na libolo ya mwasi yo ozokotisa ngomba moko na wili wana ekoti dubu ayaya na osanti eloko te ete mo string wana olati mpona nyonso otelemisaka makata mobali na yo awa eza likambo otelemisa makata papa soki otelemisi makata papa te tali yo bakozwa mobali na yo kuna bakosiba ye na ndenge mosi oyo basi basibaka mibali akosiba ele mobali kuna lembosi libolo abeni baperte blanche mobali akomi ha esa siko nia ozwi mpena goro likata wana monene wana apo siko ozwi nia libolo wana mosuni lokwa ya ngai mpona na libolo mosuni kosala bajete puisque bomona libolo adudu bomona na mabele adudu nana posa likata mobali ekotanga na kati ya libolo na nga ndakona banga ju na obale na otikala olataka leson te ju na obale na otikala kola na soutien te po baposition mona nola na mbeto bafazi mona nobeta na mbeto eza mbene mwana mbongo ezala wana mbongo te ngakombola nga bafazi na bameto fosisei ntango ozwa temps ya osisi mobali na yo omona mpe mobali na
akomela basentiment mo boye m supe andozo baposa mo te pa simba biso pe basifonto topesa mibali na biso baposa neti nga do mabosela poliga boye nga mobali na nga yoka posa tovandisika ata na terrasse apamba daya komoyoka posa amoyoka deya posa fo ozwa ye nanu bandi na kokarese ye mibali biso basentiment bango yaka na mito ya mabele elomona m susu mwa likatani bamoye bandiluka etelema likatani bandiluka etelema ntango ekotelema wana mama na nga mobali aza ya yufu oyoka sonia nini osise bien na kati ya libolo na biso tozalaka na 3 madusu tolobi 3 madusu c'est-à-dire que toza na lidusu ya lifuni toza na lidusu ya libolo toza na lidusu oyo ebimisaka masuba siko libolo lidusu na yango nde esalaka mosala makasi yango wana nde eza wana yango ebimisaka mpe règle alors okoki kozala no mpe na règle mama mais ekozala na facilité papa siba yo soko oyebika nde basukola libolo no kitoko papa okoti yango bien eroza na libolo fo oyeba importance nango eyiki koloba nini eza eloko oyo ekoki komema o poto eza eloko oyo ekoki kokoti yango ndaka libala soko ozoswani yango bien a condition eza eloko oyo mpe ekoki kotulisa yo te il y a des femmes okomona mosusu bazolala ye na 2000 francs mosusu na 5000 francs mosusu na 10 000 mosusu na makambo ebele parce que babiki ye libolo ezalaka marchandise alors soko bandi kosalela yango okozala na manka moko te les contrats ekutu ebanda komultiplier parce que yango eza na compteur te alors soko fo salela yango kitoko fo oyeba ndenge koswani yango mwasi okobwaka na ye kandi otiaka misepika bo mwasi pa bwaki na ye ntango soko omatela osibie po bwaki fo ozala mobali ntango osiba na mwasi omoniki mwasi pression na ekomi te fo kanga pression omoi mpe olingi obwaka bene ogere yango yango mpe otindi ota moko osiba mposo olingi obwaka okontinue osiba obwaka makide ebima donc fo temporiser otie banete frein motuka eki evite sikanga mpena frein kanga mpena frein mai wana ezongi ai enchaîner ça va bien moi ça verse me pas verse so bo verse nza mo so tokos so bo verse nza mo mba isaka elengi moko dona ebite lengi zanga lipasa ton bo verse bomba sekele ya libala ezaka kusibana donc sekele vrai sekele ezaka yango vrai cop okolamba no olambaka bien olataka bien ozala sexy mais so na mbeto ebino aussi bana témoin tozala biso bien exact ato pesanga o chaque jour pesanga $1000 $2000 mais so aussi banga bien te non keka koluka o asi banga bien non garder na ngo to boité mbongo na nozana kana mais so aussi banga bien te non keluka ka o asi banga bien yango na ba papa ba mama pardon to sungana to si bana bien pour tout tambola bien na ba couple na biso et na bandi aussi ba yo so bandi aussi ba so gangi te donc on a maudit wapena maudit ba lokayo donc on a surtout ba kata yo te fo ganga boy ka siba makasi koleka mbaya siba kama kasi bosko mbali o pesa sentiment ki ngala peso ko sentiment te bino papa pe go siba biso bien siba ngala ka gu siba ngala ka ba sentiment mo boy ne lobi zamba maloba on a loba mais eba matanga ba siba ngana sen parce que non ko kati mabele pinande teleminga pour na mi chami sabi kuna yo aka aussi babeza elengi moko kosibeza elengi moko soso aussi bana moto olingaka mbali moso moni tala likata monene mayebi mosala te mais mbali moso moni likata moke ayebi mosala eza nini fo oyebaka kotravaille mobali ezaka tobeta mwasi mbambambo te seka likama mosala mwasi no malembe so olingi verse toyebi so mbala ngabwa asala makambo surtout mbongo kaka po ebima po lokwana eutaka na cerveau ekiti ti ebima na likata mama nyara na yo meka ozwa swena mona sina no bilibino suki ozana lidesu meka osukola esika clitorio ezana ngo po opusa musuni wa poso wana osukoli yango ezaka lokwa bamibali o basaka bango baseconstitution te bazana poso moko boye poso wana gorongo na bango po basukola ngo bapusaka poso na bango na se aposa basukoli gorongo na bango sango basali yo seconstitution te oza pe na risque ya kozwa infection ebele sukoli yango bien ozongisi pango lisusu ndenge singeli mais normalement na ebike mkomo na tala pendant 5 jours abetanga kumoko mena katanela encore on na katani français mo ebima mais dis donc putain c'est quoi ça ndeti ngana sisarati na lifuni sona oza propre na sopelu misclé na lifuni
na sopeli oyo esprit na likata na sopeli oyo na mabindi na o na bandi osango omona moto mosusu aza na nya me basala ye circoncision azalaka na lidesu te omona mwana mwasi mosusu aza na lidesu ya monene lokwa gongo na mobali omona mwana mwasi mosusu ana lidesu moko ya moke oyo vraimen mpo omona ngo ya pasi epe okomona mwana mwasi mosusu lidesu na ye eza vraimen kitoko normal donc elingi koloba boye na mokuse biso bana basi tozalaka na chef na biso différente so nazwi mobali na yo so nazwi ye ndenge na ofime mutoni kata rouge wana mutoni kata rouge ezalaka bombo mpona biso bajoko baba biso bakirasi bajoko tofibaka mibali makata ntina nalifumbo fiba mobali na tobongisaka kaleson tosokoli boyo na biso na mai kitoko basa mabe na za tosokoli kitoko ose parfume kitoko osokoli lisoko na ona citron ngai sabino moni o lisoko esila sote ya esila ya solo moni ka citron kana sabino ka citron mwa lingette na yo na nzela lisoko wana ozokota ozonika yaya atove na papa ta lexi liboko be obanga nini po tomona bafilme mosusu ki papa abandi okita mibali lelo bakoma azokitaka kotisi boye ntaka kobeta boye solo ataba solo mabe nayi kosiba mobali kosiba mobali osiba ngate ngate na osibe na makina na kosa papa na mako na osibe nde na otikele kutata siba ngangane na osiba ye o mataliko na ngate obuaka na santi olingo bwaka na bimi kaka ogarde kaka kuwana liboso napesaka bino conseil kuwana liboso bino nde botravayaka bapapa bosibaka bapapa na bino makasi kuwana liboso ezalaka très important eleki baku nyonso to onga bajoko na yebi so ekomi deuxième coup troisième coup mobali asepelisa yo nayebi na mbeto makasi je suis mongala et pour moi le sexe c'est inné c'est mon fantasme même pas on a pour un jour on a actrice pornographe et ça qui vraiment pour fantasme on a vraiment actrice pornographe parce qu'on a ça là moi makasi j'ai l'expérience sur ça na leki na ba parcours moko OK na yebi ngo moi mingi et ko sala nga vraiment bien mbali musomoni tala likata munene mayibu musala te mais mbali musomoni likata muke ayibu musala ezani foye baka ko travail mbali zaka to beta moi simba mbambo te c'est que comment ça moi sinon malembe so ndo verset to yebi mbala nyabo asala makamu so tumba mbon kaka ebima polo kone utra na cerveau ekiti e mana likata zwa mobali benda mobali zwa eloko na ye yeba ko bimisa si sango lo kwa leta zati ozwi babungumana mibalo koti sango na muna komo benda lo kwa bibero benda mana liboso fo na mnoko na yo fo melango fo ba ko caresser banda ko sise lo kwa eko mata mulaya ta 2 mètres benda rango ndeza bongo benda sise la tia kolemba comme na point moko da amonike akoka lisute ndesinga diza match na lemba te ngaso na zwi mobile bongo na boyoka mawati en tout cas na ebite so ça va prière ni na ngopo na amona ke na tika ye akoka te comme nous comment on aussi c'est tata papa donc aussi tata papa aussi sans aucune c'est bien aussi sans tout ça mine pour que ça peut pas aussi ça peut pas sentir le corps ça la tête si c'est peut-être les tata papa n'est single et nous fi ba bombo ni au fi ba on peut l'équipe ou bombo la personne a belle tout ça na mbana on a la personne aussi bana mbana to aussi c'est mbana c'est aussi c'est bien n'est single to aussi c'est nous aussi papa kita na bambumana so lembe kita na bambumana bando sisango kita bambumana benje mo kotiona mna kusela kuzo balance na kata mnoko balance mabinja papa tango balance mabinja papa na mnoko kuzo simba kinalikata papa umisa papa mama yana mboke wane bimakane bine kwa ya mama wana ela sana papa kumi bina na sentiment et c'est dans les folies kate kota na libolo linga pinje de bima
ofibi makata ofibi mapindi bien ofibi apena likata papa bamabolo na biso esala ndeni omoso likate koti sala oko kanjango emo fungoli yango esala mobali gu tongo ofungola likate ofungola libolo boye esala oko gu esili tongo kanjango be esala oko ema esala so likate yo ka bien tongo balo ke na endurance omomba so ali kono yango na pesa conseil nyonso on est conseil gratuit et pas la prise mort be ko tout la te so mobali za likolo na yo ndeko mwasi bino bato bosengi basila bis omoso mobali matie pa na loba na azo makolo na oshango na peka na ni papa siko abeta ka pam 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 pa yo simbeka na mitwa mabele ko simba makasi te simba ngo malembe umona ne mobali oganga mama emopo pandi lifuni pandi masoko opesi pe papa pesi malifuni papa kote sipe likata na bisoko ata okokaka te meka komi banda koyekola komeka malemi likata pepe ezokota ekezwa ela ekobandi mamango bandi kosibo na bisoko okomi mpe momesani mpo yemo pakomi mama soki kaka pakomi kosibo na bisoko tonkoloka santima na ya kosimba na ya lisoko mama peut-être obaye kosimba okobaye basibo na libolo ngam na yebiso franchement ndimi nanga okobosana ke oza libolo bantu olingaka mbala ta kuna lifuni kuna lifuni eza na kaka lifuni ezaka mokie ebende na abo ntango mbala kokotisi likata taka ata moto moza aposa osumba makasi ouki bino osumba ntango yokota osi sentiment ezaka sokokemba nie soko wana mbala osiba yo yaya na kati ya lifuni akotisi omisapina litoyo asimbi yo mabele osanti sentiment moko elengelanga abenga yango ezanga lipasa et puis maboko na souvent soko zo sise fezaka moye nga sela na nga soyi na nga na osimba mais bato mosusu okoki kosala na yo huile d'olive okoki kosala na yo eloko ya mai kalambai wana nimaji ya vaseline donc voilà mpona mwa douceur wana esala bien na ana pénis na nga supposons batestikile na mbali na nga yango nasimbi nesi nga mbali na nga aza excité fo fina ye testikile okangi yango cameraman na mpe aza excité bon nesa bina telemi alikatikomi kabo nini adeverja yo papa nga moto adeversanga mais bato natina koloba mobali ana ezala te tanga nga mwa moke age ya 16 ans mbe tata mokolo bona age sope ya 23 ans aya likata monene moko apana oka mpasi na mposa ntango tokombona ezala te naoka totina ntango kombona te mpo ezalaki ntoki ya vi nanga mpo naoka salanga etalaka nga mwa bato 16 ans papa 23 ans garçon jeune garçon 23 ans sikoyo papa aza na likata nayebi te abotama na ndenge nini mpona age ya 23 ans naza na likata monene bongo soki ntango yo akotisi likata nini na libolo na yo yo libolo ezalaki na ya momwana to deja efongwamaka papa nazalaki vierge ntango akotisaka likata yakata libolo nanga papa mbama makili ebima donc ezalaka mpe emo mwa kitoko ena sentiment moko malgré naoke mpasi me te naoke sentiment makasi ata lejour nabotama naoka bongo te mwasi na mobali baa na taxi bakoza na taxi bakoza na babiso ezalaka ekotaka baban wana bakotaka 4 personnes transport pasi se mpe kanisani bomemana kenda mwasi na vandeloka moto wana chalet wana esali oke babilo nzoto esala nini etelema oyebi osani osiba mpe osiba lese susu aza robi bejiba mokuse omata okita mpe obwaki obendi kaleso mopandi te obendi mopandi omata okita malema bato baremarke te poso bato baremarke babengini bandoki omata pene okita pena malembe mwa mobali mpe ata sentime eke nde ezala eza bamibali mosusu fava bwaka ekomi deja eye awa ekomi euti awa euta awa eye kiti ekomi pemele bimwa agangi motongo okanga ye kuna ebima esande nini nde ebimaka tuto ya liboso nde ebimaka ebibi kosiba eya bien basalaka nzoto fe ninana eba fe kotaka likata
o ba mo ba ndumba ti mo ndumba te mo wa sekisa ile nzoto bakaba fo ba ko siba biso basi na so zinga bena mitandi na ngwe o mo lembo na mabele sana emo mo misapi parce que so ni ati on se non ça fera bien non mo se ngana tuma misapi o kucha o biza la tele nga ba mama bo me kaka na biso bino bo meka ngo kaka bo pesa nga raison nga linga kosiba makasi ngabe kosiba linga ngo makasi sokani ya linga na kosiba makasi bongo mbali lokola akendaki mbali angani ake atamboli sope wapi sopa sala mosala nini aye siko retard te ma ye retard nayebi no te po ani ntina nini ayeli retard nga nayebi yango te ale nazwi kamba moko na bengai nanga mobali nesi olala ate po ye retard oye 22h oye 23h ba mama c'est quoi le problème kandi kosiba ezala nango bien bona butu kosiba kandi ezala bien na butu bongo ale ozwi no papa obengani obe olala ate po ye retard ale oya nde mpa nanga novelasi na ntongo ye novelasi ozwa ya mobali nanga nazwaki na nkopo oyo obenganaki nga kobengana mobali te ofosibanga bien ngalingano afosibanga mosusu esinya mabele ozwi mpe so loboko nosimbi so na mabele na motombe mosusu ozwi sukuluko nango banzo niata ndenge mabele pena finanga makasi mpasi na mongana mobali te na mwasi finanga mabele malembe ofinanga mabele malembe ona misi nanga dema te ja likolo mona na omona angele baouta de gauche à droite baokita yo omela nonga mabele te ofina nonga mabele te olianga mbanga te na oyoka ndeni so nazwi mobali na yo akoti na libolo na nga oyoka elengi kitoko maintenant bozozwa mibali na bino te comme ezaki nga Giovanni ndenge nayeka mpona oyesa bamama kitoso na libolo okotisi mosapi na yo obimisi baperti blanche etikali seki ozwi ka gan wana otina mai malili okotisi so ya biso basi osanti mpenza etuti mpenza kole nyonso obimisi otuti kole obimisi mama ozonga na bomwasi papa okota bwakangami awoki gu normalement mwasi asokola libolo na ye na misapi te asokola libolo na ye soki na sous-vêtement oyo elema obe na gant oyo ya bana kotosokola bana ozwi gant na oti na mai elembi ozwi yango osysteme olingi yango ogumbi yango alozwi na kati ya libolo na yo kombo na mbetu ya nde nalinga balalelanga nalingaka mpe balalelanga surtout na mobali na mwasi te mobali mpe nalalelanga bobio nayokaka olinga te osibanga te ndetikanga mpe ya mwasi nalalelanga mobali sika osibanga le moso eleminga mpe ya matela mobali namosibalanga mobali mpoka mpe nasiba mobali makasi nasibaka mpe ya mobali olinga te ai kota na makasi salikata nga na ovivre te bongo lesibien na ovivre ndeni me bakoma osala peni nango bango te me bango basala bango mpo marsoki ya électronique batiaka bapili te ayoka sentiment ndebongo sepesi coup circuit moto akufa te bakufa lisu te mpo na kati kuna malheureusement ezala pota me kolala mwasi to kopesa mwasi sentiment eza kozala na likata monene te nde bato mosusu baloba nga nayebi kosiba boye na boye te kosiba bien eza oyeba sentiment ya moto oza na ye nga so sentiment yango eza ya mabele mwasi mosusu omona sentiment eza na misapa makolo alinga balembole makolo mwasi mosusu omona na suki awa mosusu na kingo mosusu na nzela lisoko donc eza bandenge ebele yango na globalité ya nyonso sala nyonso na moto oyo olingaka mwasi okosiba mwasi libolo fo oyeba kosiba libolo yango bien zikisango vraiment ntango osentiki likate ezokota ifo nyongola ngo mozonikanika ngo mako ewi moto asenti ke likate kota na libolo nanga yo mpe mwasi koninga te ke ozwaka babien babiloko oyo makato ya mikia wana esala kitoko te ntango oyebi ke libolo eza monene oka mpe likata monene otanga ekosanga esala bien yo eza libolo monene oke koluka so kosiba na moi boye ezala mwa bien ndembo ezala mwa kilomètre tani papa lelo koyoka ye mawa te aza mwana ndeko na yo te aza mwana nkasi na yo te siba ye ozala mwa kilomètre mwa malili kende kota siko chambre na bien climatisé obometi oboma ye akufa oma bena vana babiloko ezali mobali na jour na siba tala totonga bino toloba mpe neti nga bilaso sibilonga bien te
nga mona nga pasité no biso vérité papa yele na tondi ke bandela si banga lisusu soit so na moni ko si banga te ko lukelo banjete nga mona traité nga ba fi banga nzali soko obitina ni ba fi banga nzali soko po bakuta lisoko yango propre bakati yango bapoile eza soin ntango okotisa lolemo comme c'est bon parce que oyo mokoni baosi bo bafi baona nzala lisoko mibali oyo bakanaka basi peti wana ifo zwa penya 9 coups ifo zwa penya 14 coups ah papa kaka yo moko oyo obwaka makila pamba ominyokola basi tolinga travail yo elisangaka nzungu nzombo komisoka moto nasebenya ata 2 jours nakokokotelisa pina soki na nzungu nzombo te biso basi tolinga bongo bakwa belebele wala belebele yo okotika piu obwaki yo pene monike na mobali deuxième coup piu obia na okende troisième coup piu na okende 12e coup obia petit to ma sentir elote ngani ngaka 3 coups mais il faut na sentir moto kitoko kosiba ekipara place te ekipara place ata na kiti ata na nsima ata wapi okosiba no alaise omosi oyebi noka mbeto oyebi kobala mbeto oyebi komaîtrise mobali na yo na mbeto en tout cas ata bobimi libanda boswani bofingani oyo ezake bofingani bamabolo makata bayoki yango bapi nonono mwasi wana aza mwasi te ayebi ke mwasi na ye amaîtrise aye place nini mwana mwasi ntango oza na mbeto na mobali na yo basheri kozelaka teke papa nde apesi olingi banda kofibela ngai mabele bafibaka mpe mabele na mino te lolemu ozobenda yango okwa bebe ozokomprendre ozobenda libela mobali no kito soko oyemba oyembi mwa moke epesaka mibali plaisir makasi omona mpenza nzoto apele etelemi yo ozelaka pere ndamba na koshipote yo mpo bubulu na ye telema yo mpo kotelemisa eloko ya mobali na yo otelemisi yango mpenza opesi yango sentiment mwa obave wana ekomi obima ya mai ya claire wana mpe ebimaka bango neti ebimaka mpe biso ozokomprendre seke mobali akoti sikoyo na bien ya sentiment okomprendre soki osilisi oluki moyen nyonso ke opesi bizo ya suka alors okomona pere ye moko abaluki deja atie yo na se mosala ebandi tatami ebandi eza na mibali mosusu mpo oyoka sentiment fo opesa lefuni soki opesa lefuni te akoyoka ngu te oyo libolo kaka liakaka libolo te change oyo nga benganga ben wana nga quel nom toujours dans WhatsApp oyo nga to so na posa besma na posa aussi ba nga na be non dele non ça là o na taille de na bona ke mo sa ne mo partager elle nga mo tellement trop bisous bye ozwi pene mobali na yo sopela ngo niscle banda kosise mobali na yo ntango ozosise oyo no mobali averse na osise te mobali mpe averse deku na osise no basala ngo te mama linga mobali ata melaka kisa bukoko kaka ndenge ozosise averse mama bafi mosusu omona kaka na osise na kokarese mobali moto azwi mutuka yo banda bolinga na mobali ata vela mpe mobali asombela yo na mbeto nana tala nanga na mbeto yo na tala na oyembo na tala na nini nga na tala nanga mbeto nana tala nanga na fiba mobali nanga likata yango nde tala nanga mais normalement nayebi ke mokoma oyo natala ye pendant 5 jours abetanga kumoko me nakatanela ye encore nga so nakatani français mo ebima mais dis donc putain c'est quoi ça tata mosusu ya mokolo soki asili yo neti okoka gumoko ojete na so akopesa o te kosiba na yango kaka teknike ya moto na ntongi asimila kosiba l'équipage te oyo banamona mosusu moto ya 18 ans badéverge nokala mingi ta otozala chasse mongonaki akoki eloko te mais tata motu mokokasa peut-être aperdre asili yo se retrouve ke tina matrice kasili yo kolinga tata mikolo mpona ezala donc tata mokolo aza te baza mibali mpona nga kolinga mobali nyonso eza normal kolinga tata mokolo eza te okarese nga na karese yo nalingaka nga mona mati na sibi mobali na nga eya na ebele bakamwe babi kosiba me wi mobali ka ndenge asibaka yo mwasi yo mpo kosiba mobali makasi donc eza réciproque biloko tosalaka mwasi libala alalaka na bilamba te mwasi libala alalaka na robe de nuit te moto okoya nga na libala nakola na robe de nuit jamais nolela mwasi libala alalaka mutakala
mobali mosusu moni talikaka moke me ebi mosala bapepela mike eswaka ebi osaka na pepela mike eswaka makasi mosi mosu alingani mobali te aza ne déjà ke likata monene wana likata monene te mosi mosu alingani likata mo normal mosusu balingani likata mokie eza basi mosu nga nayebi balinga moka makata minene me mwana ntango akombola bango eza te alinga moka mbele baza makata minene mosi mosu alingani baza ne likata mo normal o babi na nga do yo loba bon iso linga likata ne na répondant nga te bati mo sing mo robi mo boya bien po mbala ko benda ka sing panji ba ko tika likata tui ezo na otante no ke olu ko so kale so kitsa so ba boye no so ba kale so na minene na makasi na olema mkina ndoto ma do sing dandi za mo tango benda ka sing panji boye mbali kama watu ko tika likata mama komi ongola ta sing te poani singa ngwebo mayo otenga na linga singi te ponde vanda na njali soko bongo na ka telefone pe sa porta libumba ya e pe sa porta libumba fiu balata ngo ta komona mutoko kende to tenda kaka azo ngo fiu aza mutakala alati stringi mama yiye kulonde balata stringi te Antoine a 3 madusu o et ça l'accueil c'est puis ça mobali comme ça mobali na ba niveau mon boy plus de soit liboso eza munoko oui il y a mi balé eza oyo ya liboso donc libolo na biso ya basi ya liboso puis a mi satu eza lifuni ce qu'on a compris mais est-ce que munoko eza lidusu nde mekano expliquer oui munoko eza lidusu parce que biso basi donc to système mobali fait que ce qui biso to sala boy donc et ça la que munoko eza lidusu te mais donc ba position mususu de sala que fait que mobali tango côté lo na e de sala que comme lidusu donc mobali azo sala ba va et vient wana de sala que munoko pe comme lidusu pe kala mingi te ngamona la kisabino nde ni sala que comme lidusu bidomo boyo kinde bien ka lobi abi munoko pe za lidusu tango ozo système mbali to mbala osa ba va et vient ezate ka yo o système mbali bete mbali pe akosa ba va et vient kanda sala na sekane pe akosala na munoko musu tu be ba tina rapport sexuel ba te belé ba kama kana position wana olali ka ba pandi mo komba lo timba la sala tu moi cheval aussi il y en a bien mobali ana position na oya préféré ke kwa za la que non ce qui a sali position na en la da conjuire la elle film bas sensible na pornographie donc ce qui est assez débatteur à tel cas film wana il faut c'est obligatoire il faut me la mater tu peux regarder ça on mobile na yo ou bien à des fois que ça va préparer maths na o bien que non mobile na les autres moto on a rendez-vous d'aller les films wana d'aller l'autre ba position tali ba position ok era na position ko shira na ngana mbele moi c'est libala alala kana bilamba te moi c'est libala alala na robe de nuit mutoko ngana libala na rola na robe de nuit jamais non là moi c'est libala alala mutakala moi ce que si ba moi c'est libolo faut ba aussi ba libolo ngo bien ziki sango faut maintenant on sentir qu'il kate so kota il faut nyongola ngo mozo nika ngo makwe oui muto ça dit que il kate kota na libolo nanga yo pe moi ce que ninga te que ozo ba bien ba biloko ba makato mikia wana et ça qui to wote donc we bi ke libolo za munene ka pe likata munene autant que ça et ça la bien yo za libolo munene o ke likata mukia au fouté o caresser nga na caresser yo nalinga nga mona matina sibi mobile nanga et ane bele bakamwe babi ko siba mais oui mobali kanenga siba yo moi si poko siba mobali makasi donc eza réciproque bilo to salaka nga ba fiba nganja ali soko obitsina ni ba fiba nganja ali soko po bakuta ali soko en propre bakati yango ba poil eza soin tant au côté salolemo comme c'est bon parce que yo mkoni ba sibo ba fiba ona njali soko Maso sika kata mobali na zana na jikoa na jikolo na ngwana na rondo ngwana kati sweza na ngwana bisuno na kati wana lele mzawa na usibi bali kata mobali mwana kati na ngwana jikolo na ngwana jibuswana uzaka lele mo kotisa mo si zo lele mo na yo kaka oyo kotisa mo ni kata na binyo sote kuna so wasa to lobie ko mina mo ko do travail to lilo le mo pamba usibi onka usika lele mo na yo uzo uzo
balansa okali koloana mbantu moneta likata muke mais ebi msala mba pepila mike swaka ya ebi osaka pepila mike swaka makasi mo sunza lingani mbali te azani déjà que likata munene wana likata munene pe mo sunza lingani likata mo normal musuba lingani likata muki namba si musunga na ebi balinga moka makata munene mais moi na tanga komona mo ezati anyamoka mbele wala makata munene mo sunza lingani mbazani likata mo normal obabi na ngado yo doba bon il faut likata ni na répondre à mati mibali oyo bakanaka basi petiane ifazwa penya 9 coups ifazwa penya 14 coups ah papa kaka yo moko oyo obwaka makila pamba ominyokola basi tolinga travail yo elisangaka nzungu nzombo komisoka moto nase penya ta 2 jours nakokokotelisa penya solinga nzungu nzombo te biso basi tolinga bongo bakwa belebele wala belebele yo okotika pi obwaki yo pene monike na mobali deuxième coup piu obia na okende troisième coup piu na okende 12e coup obia petit ma sentir elote ngalingaka 3 coups mais il faut na sentir moto kitoko Antoine a 3 madusu o esalaka c'est pesa mobali comme ça mobali na ba niveau mon boy plus de soit liboso eza munoko oui ya mibale eza oyo ya liboso donc libolo na biso ya basi ya liboso puis ya misatu eza lifuni ce qu'on a comprendre mais est-ce que munoko eza lidusu ndenge mekano expliquer oui munoko eza lidusu parce que biso basi tant que aussi c'est mobali fait que ceux qui biso to sala boy donc et ça là que munoko eza lidusu te mais tant que ma position mususu de sala que fait que mobali tant ko tselo na e de sala que comme lidusu tant mobali azo sala ba va et vient wana de sala que munoko pe comme lidusu pe kala mingi te ngamona la kisabino nde ni sala que comme lidusu bidomo boyo kinde bien kalobi abi munoko peza lidusu tango ozo système mbali to mbala osa ba va et vient ezate ka yo o système mbali bete mbali pe akosa ba va et vient kanda sala na seka ne pe akosala na munoko mais moi sing o robi mo we bien mbala ko benda ka sing panji ba ko tika likata tui ezo na otante no ke on ko so kale so kitsa suba boy no so ba ka so na ni ne na makasa no le mam kina ndoto ma do sing dandi za muto ngo benda ka sing panji boy mbali kama watu wakote likata mama komi ongola ta sing te pwani singa ngwe bomayo otengala linga sing te ponde vanda na njali soko bongo na ka telefone pesa porta libumba ya pesa porta libumba fi walata ngo ta komona mtu zo kende zo tenda kaka azo mo fi azam takala alati string mama yiye kulonde balata string te